Merci, papa journaliste. Yaliboso n'a qu'à se présenter comme on a gagné au bapé singa na mokili. Tant on a botami, ezali maman goma Yvette, Emma. Maintenant, papa ou a botinga comme on ezali papa goma goma Léonard. Maman ou a botinga comme on ezala ki maman Mambweni Florentine. Ba parents n'anga d'origine ba outa ki na RDC. Et loko esala ki bango ba ya na pointe noire na Congo. Parce que il y a des gens qui ont été après avoir papa n'a été assis pour la moussala, il fallait aller à la porte pour qu'il y ait des gens qui ont vu que na RDC, na surtout dans la Mboka, il faut que les gens soient malades. Et puis, tant que yipe, papa n'a été né catholique, maman n'a été né catholique. Maintenant, si papa n'a été assis pour la moussala, batwana bazalaki bakimbongisi bango batmakosa kina kimbongisi maki kakota kimbongisa zaki déjà jeune déjà comme déjà voix mayele au moins ba 19 ou 20 ans a dupe maman nanga a memi pe na kimbongisi malgré basalaki mariage na église kimbongisi te mais bazalako fréquenter quand même l'église tant ba yaki na pointe noire ba kokuta église kimbongisi c'est ce évoluer na ville à pointe noire après église kimbongisi yaki ko évoluer na ville à pointe noire. Après Nikuna, Bangope va s'intéresser les sous makasi, babanji ko fréquenter l'église, bazaki na paroisse à Mawata. Bakuta kape misala ya paroisse à Mawata et sala ki Bangope va continuer ko sala. Donc likambo ezalinde wana. Ti jusqu'à ce que tobanji babanji ko bota biso. Alors, likambo ya ki sirène ezali likambo ya lokutate. Ezali likambo solo, ezali mondo ezako exister. Mais là, comment on a l'ingénieur précisé na bateau, parce que bateau mingi balikana ba imiso balaka. Bref, au moment où l'obake ngai nzala ko pratiquer monde amai sans que a expliqué pourquoi monde amai salamaka, pourquoi ben interdit que bisoto utiliser monde amai. Et là, on a biso différence entre bateau amai na bateau mokili oyo. Ngana ko loba na bino vérité, rien que la vérité pour nzala kati en kamba na kochi même na kilongo à papa Simon depuis na botama. Nani na zwa chance ya kokota kote cercle na yezalite na zwa mutu na ngai na kitisango na kole yango na cercle ya papa. Donc ezali déjà témoignage ya monene. Donc na nga na voyage na moni yango vraiment ezali honneur po na nga parce que na kote na kati ya mozole mais na kote kote nzoto ya papa Simon ke mangi ezali na moni cercle na ye. Donc wana déjà ezali lokola net na juré na koki koloba lokutate. Pardon pour la précision. Ningeta papa. Parents d'origine congolaise et à RDC. Ningeta papa. Sirène, moto mokila koki ko transmettre moto pouvoir à sirène te. Pouvoir à sirène bakobota makanango. Faut kaka sirène yemoko awuta nango na sa mai. A du pouvoir à transmettre yo. Après yo komo ko sala misala ya sirène na mokilo komi loko la représentant na yi. Donc yes ko motino ka bas instructions. Mengai nazali te moto oyo na botami simple ke ba sirène ba uti na mai ba ko introduire nga esprit na bango to ko pesa nga mission na ba na sala te. Nazane sirène na koloba na bino la vérité rien que la vérité po esika na vanji nzambe molimo santo azali oya keli biso. Oui, il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui ont été mis en place. Na mboka oyo nazali ya Yelusalemi babengi papa Simo Kimbangu kiangani nzambe molimo santo. Donc botia doute te ona zolo babino vérité rien que la vérité. Monde na biso oya keli yango nzambe oyo côté nazali na nkam na se retrouver awa. Papa Simo Kimbangu kiangani nzambe molimo santo. Donc ngai nazak ne sirène total sirène. Est-ce ba parents ngai ba dit que osa sirène. Ba parents nanga ba tambusaki bango na ba sirène na mensonge. Parce que zalaki na kalabaki ko lobake o bana mai soko bochi mwana mai foko memaka mwana na mai o sala kaye ba cérémonie o soko la kaye na mai soko abeli mwa biloko ba mimi na la mère mais ba papa na ba koye ba teta ba ko sala ba rituel wana ba ko kino ko zwakani pouvoir nanga bango ba ko se rendre compte te ba sirène bazana manière oyo bango ba utiliser ke bato surtout soko ye ozali net nde tozana mokili boye tozali de semences ba misusu bazana ne sirène te. Aïe na mokili sirène depuis na maya sepeli na ye, a moni étoile na ye, aïe a dû étoile a condamné étoile ya motowana wa botami. A dû semence na ye ya mai, a ti na kati ya motowana. Motowana komi loko la servante na ye ou serviteur. Ozo comprendre. Donc ma kabarole la komi ko sala, sirène motazo dirige ye.
yeba tango zo salango tango komi déjà consciente que ozo pratiquer monde amai yeba ke mokola jugement ya papa semo kimbangu koza l'épargner te maman Yvette tu es sérieuse na makabozo ninge ta papa nazali sérieuse te moi to continuer za te na zo banga okoki ko banga ngai te papa parce que na tango nazo lo baboye makambo wana déjà basi babuki yango basi babuki yango déjà papa Simo Kimbangu kiangani nzambe mulimu santa longo langa ina kati na likambo wana parce que ba tata wa mama nazali na témoignage monene à propos ya papa Simo Kimbangu kiangani nzambe mulimu santa natanga minga l'école na sali za laki l'école moko mystique natangi nga lokola ndenge bana tu batangaka nakokene na l'école me makambo nazalaki komone zaki makambo ya mukiliote professeur tanga le maître tanga kolekana soki abandi ko koma bas écrit na tableau nga nazo mona sirène na monene ya mwasi disons la reine abiso abimi na tableau tableau komi rouge wana na nazalaki na age nazaki na age 6 ans na bandaki classe ali boso biso benga ngo débutant bon na ebite bino os ninge ta papa maintenant soki to vanji l'école ngo ezalaki na mbota ezala même en face ngo ezana église catholique donc l'école wana ba kobenga ngo babenga kango le 8 février ezali liboso ya ezali na avenue ya zandwa mbota wana catholique même ezali na liboso eza non loin na paroisse na biso ya mbota ya bakimbongisa donc tango sikoyo nazalaki kotanga mama ke kokomisanga na l'école à partir akuna ndina banji komona ba mystique na l'école wana soki a récréation ekomi bas élèves même nombre wana toza atatozala ki exemple na PC 50 élèves tant que comme akala rek ya soto comme même 100 ba élèves mususu ba yaka na ba poupé na bite soki na tango na ba mama ba ki parce nga mama nanga tanga za ko bongisanga so na zo ke l'école atianga poupé na sac te mais tant que ko comme akule soki nga la rek ya so mona ba ninga musuna ba poupé ba zo bimisa ba poupé mindele ba li ba kongo yako simbi sanga simba poupé oyo parfois na zo sakana na poupé parfois to so kabona biloko ba biscuit et ala ki pena nzete moko ba siran ba tiaka na katia ya l'école wana nzete wana ko bimisa kama kila soki be pesa milio na yote o mata na nzete wana obuka ba mangu lezala ki kuna oko kiko koya la prof ne même petit moko akoya ka kuna kufa ka mukongo ibuka naka donc makambote zala ki na ordre ya ba sirene et puis directeur na biso zala ki na Vespa momo e komi ba Jakarta me ba moto moko zala ki ya Kalaboy Vespa papa wana zalaki directeur wana chaque jour ayakaka ezaki moyen de transport na ye ayakaka nango na l'école mais bayaka déjà ko pesa ye avertissement ke yonde ko sokota na Vespa wana ozo sala ba dega na kati ya l'école ya zo yokate fochi ka Vespa wana kota na makolo parce que ozo sala ba dega ya zo yokate makolo mususu bureau ndenge ezalaka to sisi classe bakangi bureau directeur ayaka na tongo boya kuta boye lettre na liboso a porte ya bureau azui lettre a fongoli amona boye makambo balobaki na kati kuna ba moto akomi lettre amona ki yete donc ba komi a partir de aujourd'hui ko tambola kasusu na Vespa wana te parce que buki makolo ya bato na kati ya l'école ye siko a comprendre na ye yango sans c'était à négliger deuxième jour directeur azo ya kana l'école azo fongola bureau akuta la reine na biso o ba bengi chikambishi na kati ya bureau face à face na ye chikambishi ezali kombo na ye ezali kombo na ye o ya création oui mais ezana na bato bato ba interpréter que mabe ba kulba ki fili mais ali na langue parce que biso makam na biso meko makaka cher ndeto lobaka alléluia chasse eza langue donc biso pe na monde mai pe na basiren toza na langue donc ikambi na langue na bino kolobani na langue na biso ah me mayele wana papa longo lingambo na koyeba lisusu te ninge ta papa na koyeba lisusu te maintenant tango ba kutani na diateur face à face diateur a bangi alobi bureau ti ba klinga moto na lalaki na ba clé tout à l'heure na ba yaka ko pesa ngai lettre bien ba commune ba ti na kati enveloppe nga na ba fwa ki makambo wana maintenant lelo face à face na la mère na la reine na kati ya bureau et puis bureau nga moto nazo fongola nazo kuta créature mususu na kati ya bureau azo tielanga et sali directeur cher de poule diateur alinga ka kima alobi ko kima te nga na iko tala yo alobi omoni na eko yebisa na banda kwa vertu kala yozo kotaka na Vespa na yo na kati ya établissement komona teka ka ba créature baba na ya mukilo batwa yako kutanga awa ezana basira ba yaka ko yekolaka ozo mona ba yaka ka l'école bango pe ba yekola ba yeba makambo na ya bino na mukili me fike tango bango ya bazaba za invisible yozo kotaka na Vespa ozo sala ba teka ozo buka bana makolo ozo buka bana ba maboko donc ezo sala nga biete la reine nga nazo mona basi pona kuswalie bana wana doni yangona na iko yusa but na yaka kinangona attaque yo na salo mabe
mais na peso kaka dernière chance et loko nazo yebisoka loko moko fais pas wane kota susu na l'école té soko zo li boyo kanga bien ko kota kango lisu na l'école awate parce que jour kota ko sala susu de gawana na ko épargner yote en tout cas directeur a tosaki azala ke soko kota sa fais pas wana na l'école té maintenant biso tango soko to sala l'école oko mona so ekomika faire 10h to ngani tokomi na monde amai. Monde amai, c'est pas toke dosot na bakwe lou la côte. Toke na la côte. Tant tokoma na sa mai kuna melo kuna na zwa ki chance. Bam fois la bataille pour soi kakai. Même nga moko na bituna ka même nga moko tana kuna bi. Pourquoi ba papa bako bimela kanga china sa bako la nakanga. Vu que papa nanga peut-être wana se longa. Peut-être que papa yaka ko se convertir kuma kimbongis. Ba papa balinga kite ko chika ye azala na kacha pasi. Zomona doba papa balinga ki kosale la yeka bolamu ba sauver mwana na ina mondu wana bien que mwana auti na mondu wana mais ba papa bazaki na posa ba sauver ngana zonge la makabwa peut-être que so ina lingani na landa pe suka mwana na peut-être na ngati pe kufa ya usala pe papa père parce que papa pe abuchi kabana hein mi bani en tout cas na monda mai ba papa ba chikanga te ba fola ba ko dinga ba kubisatu mais donc pe kubana ngai pita na zaki na age to kone folie na l'école wana te wala ba yibsanga mai wana ko poke daga bana bana reine wata et to zongi na nanzila na yo kapibi parce que za papa na biso kutiti biso papa na biso papa simo kimbango mo mwana na to yeba ke na kuboka ka papa simo kimbango me na tango kwa mtu yuko yeba kiangalisa beji ngai kaka zo comprendre papa kiangani sabichi kai kaka alubi papa na biso mutatinji biso papa simo kimbangu kiangani to yaka to ede to bimisa yo na mondo unepa ozwa mayele soko kapte mayele mama ya kusela kini kusela pasi or que mission oyo vraiment total nga na yaki batu bako tu na nini papa wana zadaki kimbongi sima yako bota mwana siren papa nangaza na foto te poska yiba kinda kwa ngangati mama nanga yepe na tango na bona yebite soki na bamboka kuna basako pratique ba monda banganga me loko biso to yebi kote bango ba bimela ni kote catholique ezali eglise amole ba benga mbanza kote ba former ke ba prêtre donc nanjimite soki na momona pe bazalaki ko keneke na ba guérisseur ou bien banganga nanjimite me mission oyo soki nga kabibi na botama ke ezali coup d'état depuis na la reine jingabishi donc tango papa dienge ndazalaki ko ya kosala ba missione lingomba ya paret bango ba sirane déjà bazala ko bimisa déjà ba bana ba sirane ba bimisa bana na quelle sens ba ya katé po ba sala isengo na mokili mais po ba baksa ba péché parce que bango ba recevoir rôle et pas Lucifer Lucifer a pesa déjà bango mokumba fo ba aider na mokili po a conquérir le monde donc azui pouvoir o ya ba anjo ba kitaki na ye azui na pouvoir ba sirene asangise komi eloko moko donc ezala oké na nzela mayo monike a comme nazo pratiquer nzela mayi nazo mona na kana sirene nazo sala péché tozo commettre grand péché parce que ezali kaka commandement moko bango tozala na commandement ba osambela kaka nzambe hein moko nzambe na bango ni nani Lucifer question moko elinga yi mais en tout cas na point wana ba papa ba chikela kingate chance na sala makambo wana mais sinon nazalaki consigné pour na sala mabe mais au misale la qui était misale la qui était parce que ben voilà bazala ko mbele na kangai tena zali ko kosa tena za ko loba vérité ki longue zala nanga témoin soki na kosi na buki lokuta papa simo kimbangu ki anga ni nzambe molimo santo o ya kilabiso asala nga mabi mais oza ko monda quand même bande ko no ya sirene bazo ki no saba mission ko bo mabatu bon disons ngai ndenge na zo loba boye papa a partir ya tant na komaika kana 6 ans ben voilà baba ji ko bimelanga visa nga awa tango bamvola bakufaki batikanga na zalaka mwana moke deja papa ki sokena papa 92 nga na zalaki na age ya 9 ans metton et loke sala ki me bamvola bazalaki ko bima kanga nani kaka na se ya mai bakoyaka soki to komi bazalako sala kabiso bilembo quand même na zwaki soki to kena a partir à l'école to bungani donc to komona tableau ekomi ezalaki noir ekomi rouge net makile zo sopana yango moko mais tout ce qui est mystère, on a ce qui peut les mettre à la commune. Ou bien quand ils sont battus, ils sont battus. Yakuna peut-être aux accommodants après tout bungani. Donc tout éviter j'ai à couler quand on a couru. Nénéné, bah quoi ça la capote en kangla, ils sont battus. Alors, n'as-tu pas eu qu'on est zandé gani? Ils allent moquer la monnaie. Moquer les allent couna. Mai moquer les allent couna. Nalikolo ils allent mai menacer ils allent nan ils allent bah mystère à papa c'est moquer bango qui angani. On a zolo banabino la vérité. Ils allent na banda quoi qui toque sauf si que bah boîte de nuit à tout là-bas.
dans ma voiture ezali ba voiture mususu ya mai vanda kana mokili ba oba kine kuluka otangi boîte de nuit ozako kende pe kuna yo o sale la pe mokili te bon disons na sale li mokili na sens ke moi na lo ne ba lobaka kubwa kutelama yeah. Mais na zwa ki chance na ba voilà te parce que papa jangenda chika kanga mokete soki na bandi ko sala misala wana papa jangenda fwa ya na chicote ako tout anga kuba donc nga na za ko la na mbeto so chicote nga na chicote ne ko songela misala on do misala binwa mai yo kino ko so basi sona mama na yo ko sala parce que mama na nga en fait azala ki na posa a baby sa makambo l'église ki mama no ya sirene machikambishi machikambishi ningeta zono komo wana ko yo mto tala so machikambishi po bizalele no eza mabena nda ko benge na français ko lo ba la reine chikambishi mais na ba o ba benga kana ki fil machikambishi donc hier azala ki na posa ndenge ba yaka ki ko sala so temple la mawata en tout cas et dérange à quelque oh temple gako papa dange na kana o nogere na pointe noire ningeta et dérange qui bat et dérange qui na mawata parce que tango papa y a lobi ba tonga temple wana parce que comme temple ba baye bango te comme na go bijou azali vraiment qui toko donc à partir temple ta ba inaugurer na zalaka na 3 ans parce que ba inaugurer on a 87 nga oui, 87 mais tango papa nanga azalaki ko ko tonga temple wana tango nga na bota mina ko kisi ba 2 ans papa zala ko memanga na temple wana tokende kuna papa zo tonganga na zo passer journée nanga kuna na zo lia kuna même zalaki na pasteur moko ya kala de la ville ba papa jangena ba chinda ka papa longolongo moi si na ye pa zalaka kuna donc mama wana zala ko lamba pa na ko lamba biso to zo lia sika moko na bana na ye avant mama wana kufa donc tango ba ye ko nogere papa jangena ye ko nogere temple wana nga zalaki na 3 ans ni kuna siko ye pesa ki la reine kanda la reine siko le bien comme na chinda ki na yaka deja ko chika mwana do fona former mwana siko bien comme ça il y a kokota na barole do barole ezalaki nini séduction ozomona bon tant on a lingaki na koba na misala on a toujours elingi chinda ka soki sacrifice pe na lingaki na sala do papa jangi na pa yeba ki ma intention ya la reine alobi to koki ko chika ye pe tronke do biso to telmi kana sima mwana na ye po ya zo zo basi so ko chika na mwana biso siko to telmi ko chuseke ye do ba papa siko ba kota kisiko na nzela ko chuseke a travers nga donc koma kisiko komba donc a chaki komba moko ya makasi mais ba papa pe baloba ki fo mwana wana bima na monda mai pour kaye ko bibisa secret wana donc merci papa journaliste pona ngai ezali chance pona ngai parce que eloko kana zo loba tango nga na zalaki kokola na yebaki bamvoala te mais nanda kuna biso papa chaki 3 photos nanda ko yakina photo moko ya bamvoala misato yakina photo moko ya mama mwilo na photo moko ya papa Simo Kimbangu ya forme liputa na barmagendo tozalaki na photo ya papa Simo Kimbangu kianganite na tango na bino moko boyebi papa mfuma maza mutachika laka chez spirituel vers les années 2000 et 95 à partir il y a 95 on a neko kokusa 11 ans kuna siko ba sirene ba banjisko ko invoquer ke na mai comme ça na banda ko kenda kana zo ka ba mission na memaka ba mission c'est à dire ko lala na mbeto contact na ngeza ki mwana on ba oba sa ba mama sa bana ba mama sa na ba sa ko pet mwana ni a 11 akota na nda somba ba ko kote ba kutani ba chi ba mama wana ni abiso on a que le nana biloko na bino zani ni mama pardon lana malam biloko na bino zani kara ba rouge à lèvres ba tiré biloko to ba ton soso ke sala ba makeup ba nini wani biso mais ba sirene ba za ba zo ba te ba yebi ke un jour ba to ba banda ko biko la ko lié ango ba pesi ko mayele wana ba to ba créé ango mettons sauf que ba to mususu tango ya sombi tiré a zongi nango na nganga soit ake nango na mai a invoquer a dû tirer on est coach donc pouvoir et outil na mai coach na tirer dès qu'il y a domination totale donc en bref ba mama ki mbangis ba mama ngo ki le mopimba to landa ngo to tikala na beauté naturelle ndenge na zo mona yo boy papa parce que ba tirer wana zo lo banabino mokolo wana na miso papa sa sirana ko yo déclarer yo to si na yo o sali misala lingomba o yembeli papa se mo metan e komana ko la sirana ko lo ba e bongo ba mesh ba kabelo babenga ngwa ba kabelo tu balobi mèche les ali ya biso donc en principe ko sala te kaka parce que sirène ko yaka na papa sa ba oh mais yo o prometa ki bango bokonza likolo ngayo lobaka ko tumbaga parce que na sala ka sata mais biloko ezana ye na nzoto ezali ya nani
ezali biloko na ngai azo représenter ngai donc toke de kozika na ye elongo omoni donc fallait pas pour par mesure de prudence ça sert pas. OK na kanisi toke na na réalisation principe na kala tango na bota makina yakina na ninyo yo na zalaki na koyoka ka bavoa na kina donc koyoka bavoa bango na la côte tozo se communiquer ata na vanji boye bango bazo lobanga na zoyoka même na zaki na problème ya mabota bango ba lobana nga même parfois na vanji na zokende soirée bango ba lobanga nzela nzela do kanisi ko tozo ke kuna ni kotoko zo lobiko ko bota mabota to kangi tant que to pesio place a bien te oyoko pemela ko bota te donc nga na yebaki deja ke conséquence a mabota nanga iruta ki na nzela mai. Maintenant papa journaliste le kamoko na lingena loba ezali témoignage ya monene oyo mokili to fo yeba bato bakanisaka tango ye azo sambela nzambe hein azo sambela nzambe bato mususu bazaba bato mokili azo sambela nzambe mais azo lata ba pantalon azo tia ba mèche donc nzamba tala ka motema likambwane nyongi sakanga mingi parce que ngamoko pe na subir likambwana vu que tango na komaki na age ya 11 ans ba sirene ba iko décider ba na banda kokinda kana mai parce que maman banda kusanga déjà initiation à partir à 6 ans à partir ouais. À 5 ou 6 ans ba tozala kokinda na mai physique boina maman na ngai mais maman nanga soka koma ki na mai ezala ki te na vouloir na ye parce que koma ki ba sire ba kota na kati ya banzoto abata bato bakoyaka na maman oh mais yo bochi mwana mai mwana na yo azana chance bango siko ba inspirer ba lobake maman que maman bochi mwana mai mais kaka ba toana ba yebiki zali sirene. Donc la reine azako mona nete compliqué mona na yeyi na mokila ko bunga na ba role il fallait ko zong sanga na mai comme ça azwa kama kambo mai alatsa kangai. Bon, na lingomba koko ya kulatsa. Donc par ignorance maman zo me mayo zo ka zo renforcer pouvoir na. Renforcer maman zo ki no sala ba fête kuna. Ba lobi na maman pour ko garder étoile la mona na yo. Il faut que no sala ba fête au lamba bilio so ba jus ba biscuit ba nini ba makaso ko bwa kana la côte au même mona otongela mona bilamba. Bilamba maman ko tongelangeza ki bilamba rouge. Do ba ko pesa maman ndenge nini bilamba ko ko zaba so ba ye tissu ya rouge otongeli robe a rouge na ki tambala. Avo ke ndeke na il faut latsa ba depuis nanda. Après yo ko lambo sombi ba ji ozu mo ba jeno ba beta kamwa ba mbonda wana bo ba sa ba tambu na tango akala bazaki na bango ebele a peine kaka na mona ka bango lisusu te bo ba beta ba tambure ba traditionnel wana a peine wana na mona ka bango lisusu te mama pa ba beta ba tambure ba traditionnel la reine oyambinga bien boye boye ngana zo bina ba tambu wana zo beta ngana zo bina donc en principe kabibi ezali sirani ya coutume nazali coutume do ba o ba pratiquer ke pe sac ba sacrificateur wana tuka soki onani oyo okoki pe ko komona ngai maintenant ngai siko côté na botamelaka ni na la côte côté résidence à mamé zani ezana la côte côté ya pont ya walf wana ya walf e côté na gacha mai wa o botama wana na botama wana ni côté mama me ba papa siko tango ba tango ba banjiko bimelanga da ba sonto ke na banjiko keneke na monde mai bango siko ba sire ba zui ba proportion vu que mage ba sanga ba cérémonie wana na zalaki kokokate na zalaki na yebanzela wana ngamoko na yebanzela ozoma bango ba moni mwana zana na 10 ans azo pousa na zokene na 11 soto chiki bongo to chiwe mama ka bibi na lingina yo bana 5 bana 5 na bochi moko ya mwasi cadre ya mibali donc yaya na bango liboso motazali mwasi bango balande nzela wana te po ba bota mi pe na ngote ba semence on a vu que papa tami pe na ngote ko bunda bitumba wana ko ndima susu te apesa ngai bande ko na ba sirene parce que linga ke compliqué mission ba papa. Mais loko moko na koloba na bino vérité awa na mokili bato bakoloba ke ba papa bakufa minga na za komona ka papa pona nina za komona ba papa visa bako bimaka na ndako na biso parce que ba sira bazoki ba proportion menako ko memaka nga na mai na force ya bango moko do bango depuis na kati ya mai bako invoquer nga soki na machika kana na mbeto bango ba pesinga dia signal yo avo lala ka fo o sokola ka do fona sokola ka ne seke sala 21h30 na sokeso malili ya ndenge nini na sokoli ali na zui beauté na chi na kina ba crème na ba age à 11 ans wana ba crème ezana ka ba tirer tout ba mascara na ko se décorer na lati mini jupe na chi soit maillot ba mascara na ko se la kaka na bo excusez nga kaka ndenge wana aussi to contact déjà na ko se retrouver na mai mais na tango na koma na mai na komi na na joie na joie ou bisu to benga mukila na lo pele ya sirene maintenant lo pele na ngange déjà na age na komi jamais yele bango déjà ba komo laksanga siko yoke talo zalaka sirene komona te ba cérémonie mama akiko ya ko sala yozo kan sako za mona mai ozali total sirene wuta awa maintenant to zalako bimaka kuna na ba lo pele ya sirene
babisuki na biso ekoma milai mino biso toza bana ba certaine na biso zalaki o ekata kapo oze kaka bo mino ya mama motezalaki couronne couronne maintenant tapis o zalaki kuna pe ba sirene ya batata bazalaki oui ba tachi wata bazali ba tachi wata ana gromo tachi wata ba mami wata ba tachi wata tozana ba sacrificateur ndongo mona ka kujita ko kindenge zipeza na samai la reine azana ba conseiller gouvernement monene ezali kuna mendenge na yokaka bato musuba lobaka o la reine azana bane bele te o ezali peut-être grâce ba kimbongisi bazui azaka na mwana moko kanga kabibi parce que soki la reine wana pa bota ki grâce a papa Simo Kimbangu kiangani ezalaki nandene ezalaki royaume abwekomba li se faire alinga ki te royaume wana ebota alinga ki te royaume wana ebota parce que ye alinga ki zala royaume abwekomba comme ça o moni ekomba zakana motema mabe. Imaginez azana ni sirène azana ni na makambo makasi botango ya botite tango ko ya ko sala mabe na mokili akosana ko yokela mwana moto souci akoyoka souci te po abota ne pe na sa maite mais azalina gouvernement ya monnaie papa Simo Kimbangu tango ayeko tala papa Simo Kimbangu alibite soki to chiki royaume ya bokomba ko sala vrai ba dega il faut abota ozo comprendre papa siko ya yeko ko tinda ba mvwa la misato boke ne ko yebisa malgré so sala nga mabe azo avantager satana na mokili po abebi sa makambo nanga ako zoazemi ako bota mwana mwasi na kombo na yezali kabibi donc la reine azalaki nani amizula kizemi te makili jana kombo na ngai kabibi wana meme ngana se duta ka ndenge nini ngana ye ko bota mana kombo ya kabibi na se amai donc ngab moko pe ko pa vita na vante na sonche ke se ke pe na zalaki un peu moins misi ba boti no pe ba bengo ka kombo na kabibi ba papa nanga ba bomba ki bango kombo na ba ko ye ba kombo na kana ki mokolo mais sinon quartier e biko la ka kombo wana côté toi là ko vanda soki na lobi na moto comme nanga Yvette bazo yoka Yvette ba yoka kabibi et kende la kapeka bongo ko ben ka kabibi c'est ko tata ben a ko kabibi bon malgré ko ye banen na reta mais alobaka Yvette mais ayebi o ya moni bon na coral na coral ba balulanga kombo comme nanga en passé na yela ki na coral Yvette ba changea na comme na pe phénomène wana te ba changea onde Yvette ba songe Pascal mais no ba kataka ange oh donc na yo moko ba komo misato. Misato. Donc il fait quoi na sakango mi. Ange Pascal na kabibi. Ningeta papa. Na lingo yembe la biso mwanze moko sepela kana ngo makasi. Na kacha koralo yo linga soko ke repetition yo ke nzembo wana esprit ye kwa ya bonzambe. Les examens mais tu es obligé. En attendant, maman Kabibi, Ange Pascal, azo résonné nzembo, batata pe ba maman, toye ba ko bate la bana na bandako. Tola ki sabana nzela ya nzambe. Soki yo tata, soki yo mama, ozo kende église, tola ki samwana bo kende ndako ya nzambe. Tala makambo aboye mokile, bombi biso ba surprise ebele. Soki azala na elembo ya papa tembele, elembo ya papa tembele, ba pedrie. Mena bokasi ya elembo ya papa tembele, tala lelo, mama bongwana, akoma penza mwana ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Nzembo ye, pa Simo Kimbangu Kiangani. Nge wavanga mukifikula kya kuwe. Umu siluya sala kusila vonge isajila buya ele vila kane engwe kembo mianza efu mwame kwange itatula ezambia me nge wafanga mukifikula kya kue mfumu. Silo ya sala kusila vonge isatila. Yo ya yele vila kane engwe kembo mianza. Kicho na e kumunge itomanga. Ifwene ko zambia me ugyandala. Zangu kwa mezo se mulanda nzilange. Tanduki kwa mwe yevo mwela me uvididi. Ah, merci mama Kabibi. Ozongi singa makani sina kunzulu.
tango tozalaka na kunzulo na 1990 tobengi 90 mais na lingala nzembo wana elingi koloba nino koyeba ko interpréter yango. Papa journaliste n'a comme mes camoufles moqués, quand ils m'ont kangama, n'a kangami au contraire. Ils allaient loco là, nous avons nangaï, n'a kumi sakayo, mais n'a tika la kosala yo elaka, que n'a kosala la yo. Mais tango n'a kei, n'a keko bossa na makambo, n'a kumi kosala nangami makambo ya mokili, n'a bossa ni que n'a laka ki yo, que n'a kosala moto na yo. Mais ngangu ki kwange, soki yo chiki ngai molimo nangaï ko, mais bunga. Eko bunga. Donc yango na sengo kintio na ça veut dire na sengo mawa na yo, mais fumunge itombanga kimfueno na mikoki nanga ite nzambia meungia ndala ndando donc awana lapi ndai nalanda nzela nayo voilà tomoni ate biso na loyembo pamba te prier c'est chanter en fait chanter c'est prier deux fois mama abondeli na nzembo wana na kanisi biso baso tozali kolanda ye to na ndenga zali kolanda ye to na ndenga zali kolanda ye ndenga atika libela esko koko kozonga lisusu po papa loba ya za mil pata zonga asimate yo moto zali kolanda papa simoki mbango kozonga la sunze la wana. Merci papa journaliste kozonga la sunze kozonga la sunze na zwa ki chance tango na koma ki na age a 12 ans vu que tango na banda ko kenda kasko na mai na ba 11 ans wana ba sira ba komi ko invoquer depuis na mai nga na se retrouver kuna mais tango na zonga ka na kuta ka ba papa bango misato en principe sirène et alandoki ndoki soka uchi koloka ayaka na papa na 4 heures mais esa passe au mona sirène a uchi na mukili ya mabe ayaka na na joueur na ye na ba 6 heures pi linga 6 heures pi na za kokoma mais tango na za kokoma ka na ndako bato na za kokuta ka kuna ka ba papa bango misato tango na papa jangé na salakate papa ki soloke déjà za lakate ka ka papa mfumba za te mais bango misato na kati ya ndako e moto asimba nga makolo makasi esa papa mfumwa mbanza pour que na transformer donc na ko transformer na miso na bango ye tango na zo fungo la miso ni bango baza na chambre papa mfumwa mbanza kanganga makolo makasi boyi après net normal na kanete loko ka nezo sa soa makolo ezongi nako pe balobi na ngai ata ku tozo kene na yo na mondo na mama nozo sala tout pona ko contrecarrer miso a papa na biso mais ye ba ke ata ya miso moko to kozwa kuna ko yo sala na mokili. Mais bango batiela koloba pe na ngate ke biso de chato sito chika bosalo kaka ndeko na biso mais bango batiela koloba pe na ngate ke biso de chato sito chika 12 ans kaka ndeko na age a 12 ans mais bango batiela koloba pe na ngate ke biso de chato sito chika se faire yenda za mokonza na monde na biso kuna a tu kana so bango batiela koloba pe na ngate ke biso de chato sito a yebi deja monde mai a za mundelo moto mwe koloba pe na ngate ke biso de chato sito chika mokile kaka na bosa yote ngate ke biso de chato sito chika ajali premier ange l'ange kaka lumière. Lui se faire tant au bango babo ake na ngate ke biso de chato sito chikina ba ange lu na ye kande ko aye ko mona mo ngate ke biso de chato sito aye ba kina likolo aye ba kaka ndeko secret ya mai parce que nzambe azala kana mantso eke na ye mais vu que a baby sa ki papa Simon Kimbangu ki anga nzambe ko susko garder yete na likolo. Merci merci mama kabibi bo to komi presque na suka mama tamo susse ak na likambo linga ko bakisa mo likambo na ko bakisa mo ke po na préciser moi mo ke moi eloko mo ko c'est bien. Tango na komi na 12 na age a 12 ans wana na yeko kufa li se faire azui kanda alobi foko boma mwana oyo parce que ayebi sekra mai ayebi deja sekra ba mvwala bato ba yebi ke ba mvwala basi ba kufa na mokili bato ba suba ba longola kimbongisa soki un jour mwana oyo ayeko témoigner et que bato ba kota ki na banzela mabe ba zongi na papa Simon Kimbanga na kopetre donc mosa iko sala lokwa net mosa la ya pamba na sali il faut ko éliminer wana sikweza ki li se faire mutaka kopesa nga li wana age a 12 ans. Et puis tango na lala ka bo epona zaki na fièvre li wango yakinga kana fièvre fièvre makasi makasi toke na papa na hôpital pour soko swanenga na hôpital ko ya mfufu bas ti batonga retour tant aux zongi bapesa papa ko lobi o pesa mwana ba comprendre o na pokwa metonga vu que na zaki de jena miso esanga chaque 21h30 fona sokola kana chaka babote magena akina kacha passe na le type ba bote na biso na saline mini ship ni na salaka pour que na zo contact moya ko kende na lala bo ok na kina suna maite na kufa a tombolinga jip pona kufa kana jip amukuse ya jin alobi oyo nini oyo nini oyo la che oket ni o moni biloko baso peksa bino na mokili yango nde bino bozo salaka tala misala na bino a mai ona pekisa na lobaki yango nde bino na kotumba ngo mai wana wo bino bomona ka wana bokeno kokota ka kuna kosale la mai wana pona ngai zali essence moko na kokota na mai wana tanga na kopela ata sirena na ko exister lisusu yo dieu ba misana bino a mai o memi ba se biso yango zo satala eloko sali yo zanga bokonzi a Nikolo. Mais na pesi yo dernière chance. Na zo zongso na mokili poko ni kote ya baninga.
Ok, de côté ya baninga, au transmettre baninga. Talaga bango, yep ça va. Ok, de côté ya baninga, au transmettre baninga makambo oyo. Donc chance on a zwa. Ozande awa, talaga bango. Chance on a zwa ka papa journaliste, papa zongi sakanga. Kaka ninga mote na zonga tozala ki ebele. Les alabamindele za bamino biso tout le kana jijemo. Ninga mote na zonga tozala ki ebele. Donc nga même na zo se. Les alabamindele za bamino biso tout le kana jijemo. Ninga biso pe ba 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 biso pe ce que vous allez poser un message à papa, vous allez poser un banzé bon avis, ma matière oyo et vous contribuez à condimer na yo, kende ko sa bonnet massivement na chaîne na bino ya sika AK21 officiel. Wana zali chaîne ya YouTube et au s'abonner pe na AK21 Kimbang World na Facebook et sika nini to ko sala ka partage ya ba information ya lingomba à travers le monde. Ozalina Beni, Ozalina Gemena, Ozalina Europe, Asie, Amérique, Océanie, contactez biso na ba numéro na biso, pesa biso ba information, toko balancer yango na ba chaîne na bino, oyo ozali koloba AK21 ki ba force ozali moko ya ba outil ya communication oyo tozali ko travailler. Na biso ezali nini? Objectif na biso ezali toko misela bino ba information ya lingomba, toko misela bino ba message ya papa, toko misela bino ba nzembo oyo ko contribuer na kondima na bino, oyo ko kotia bino na kati ya unité ndenge ba te ya kibiso epa ya ba papa misato. Donc bo s'abonner pour être bo pesa biso makasi ya musala musala oyo, bo s'abonner pour être bo encourager biso ya ko continuer ko œuvrer ko sala musala oyo ya promotion ya lingomba, ko sala musala ya promotion to ya ba valeur na biso na Afrique. Lingomba na biso ezali moko ya ba valeur moko primordial na kati ya Afrika. Yango bo sunga biso na ko partager ba émission na biso, bo sunga biso na ko s'abonner na ba chaîne na biso et puis bo sunga pe biso na ko like pe bo commenter na ba publication to ko sala la cabine. Abonnez-vous sur AK21 officiel. Pour recevoir plus les informations liées aux activités du kimbanguisme, le message de Papa Simon Kimbangu Kyangan, le message des trois en voilà, le cantique de l'église et les différentes prédications. AK21 officiel.